Tosala musique ya joue te, ya bayeyeyeye te. Tosala musique te ke balanga na balanga, musique ya mai ya mai ya mai ya mai. Ye jeune frère otanga ya choko wana bina file banda banda carrière na ye déjà bapesa ye trophée, trophée ya, ya mérité trophée mwa mpo ayembi banzembo bien. So aleki biso, aleki biso na choko na bia. Biso osalaka musique ya bapede te, tosalaka musique te ke bato babinela ya biso awa, abinela ya biso boye, abinela ya biso boye. Tosalaka musique wana te ya ba awa. Misa azokeba misa to soni, l'homme qui parle mauvais français à la télé. Ibrator Mpiana, moi je lui appelle le procès de l'air maître, parce que c'est lui qui a montré à l'air maître comment chanter, comment décortiquer la musique. Malgré l'ingratitude et l'ignorance de la musique congolaise, nous ne sommes pas les élèves du maître, mais nous sommes les procès de l'air maître. Et batelaki nga, j'ai voulu nakenda mon classe moi tant qu'un animateur culturel, licencié à l'animation culturelle à l'Institut national des arts, des arts, à l'Institut national des arts, et donc un bon animateur. Nde basalaki, basengaki basala transfert le plus cher, nakende na orchestre na bango wana mpo nakende kokotisa mwa matière epa na bango. Mais ntango nakende, naotala bato nakotisela, bato naopesa matière to na bagage nde ye moko te. C'est pour cela esengai na longwa mpo na comprendre ke ye moko leader bina fili aza immature. Mais ye soki abimisa yango mpo arata l'éducation ya bas âge, po soki orata l'éducation ya bas âge, libanda ozwa yango te. Na comprendre ke DJ bana mpe mwa mpona na bagage nde esalaka aloba biloko ya bongo. Bina fili osala musique mo eza musique kuluna, parce que bina fili depuis banda carrière nena bapesi trophée te ke omérite nzembo ya bi ebeti esala succès. Donc bina fili soki azwa trophée, eza trophée ya choko cancer. Oui. Trophée ya choko? Trophée ya choko. Na ndeni? Depuis musique ya bina fili badomona mpasi bapesi trophée. Un bon musicien, un bon encadreur, un bon président akoki koluka te ahumilie moto atravaillaka peme na ye tuka te. Molaka na ndako na biso ya bacontre, me na ndako ya Ibraton Piana, otambolaka na motuka ya Ibraton Piana, mekena yango ntina kisensu. De Banza London TV avec De Bruno Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube. Un grand merci à vous, aux chers internautes, partout dans le monde entier. Bosu Susu Bakou Rolanda Yabino, humble serviteur au nom de tonton Hervé Lessayo, mais ça toujours. Kosala bino mosa à travers cette émission Analyse sans parti pris. Analyse sans parti pris, émission de celle Rabino analyse selon l'actualité. Nyonso comme la biso na mboka na biso, musical, théâtral, politique, toutes les actualités tomeka ramper ko développant quand na kati émission na biso. Aujourd'hui, je suis pas seul sur mon plateau. Je suis accompagné avec Molobeli, il y a Ibrator Mpiana au nom de Jevouli. Autre un peu pour développer ma solo et orchestre et Ibrator et puis l'actualité musicale nyonso où ils ont circulé dans le terrain, vraiment on va développer avec lui. Je tiens d'abord à vous remercier la confiance bozo pesa toujours ngai wa bino tonton Hervé Osel bino Mosala. Merci à vous notre DG et puis je vous demande de vous abonner massivement dans notre chaîne de la TV originale pour que vous ratez l'information. Tonton Hervé, je suis là toujours. Merci à Patouzi, Papa Nelisi, Kozik Sabango. Merci aussi à vous José Kipembe, Pembe Bango quoi. Merci na Lily de moi depuis jusqu'à à toi Lily, merci à mon pasteur François Bango depuis Paris qui c'est la flamme du fait. Merci à Lolita Moulosa bébé pour nouvelle énergie depuis Australie, clin d'œil à vous. Tous les amis de Tonton Hervé, je vous aime beaucoup. Tous les abakouk de Aspi, je vous aime beaucoup. José Kipembe, si tu veux même langage avec moi, Fongolanga déjà, n'a pas ça déjà invité dans la Lomboté. Je vous dis bonjour. Bonjour Tonton Hervé Lessaï. Ma voix, hein, bonne santé. Santé kitoko, maïle no de tchao place wana. Vraiment, boni musala. Musala ka très bien angola, nzambe nenga zo batela biso toujours ndezala kaka. Nzamba obatela, je vous lis. Tokenda milayi milayi te, Ibrator Mpiana, Ibrator Mpiana, bina filé, bina filé, Ibrator Mpiana. Qu'est-ce qui a fait au ça déplacement? Bon, parce que tu es pas liboso pas Ibrator étant que Molobeli porte-parole, directeur à marketing, tout ça là, et après tu es au monde pas bina filé et puis au zonga suis pas Ibrator. Merci vraiment pour la parole. Avant tout d'abord de commencer, j'ai profité de l'occasion de saluer celui qui l'appelle Ibrator Mpiana. Moi je lui appelle le procès de l'air maître, parce que c'est lui qui a montré à l'air maître comment chanter, comment décortiquer la musique. Malgré l'ingratitude et l'ignorance de la musique congolaise, nous ne sommes pas les élèves du maître, mais nous sommes les procès de l'air maître. Parce que c'est nous qui avons montré à l'air maître comment chanter. Donc Nabiki ya patron Zola na micho na résidence na kati ya Gombe wana. CG Christian Okonda, Credo Molema Liso Mokonzi, Maître Mira Achocho et pourquoi pas Chetema Mopila Kuma Mokonzi Malembe. Donc wana bato tout bazalaka na résidence ya patron ba Maître Mira Achocho, bazolo na na micho partout dans le monde. Donc rien à dire, rien à commenter. Ça c'est bien. Eloko nini esalaki kosala badéplacement wana? Bon, il y avait un petit problème na orchestre ya jeune frère na biso tangi wana. Baki na mwa problème ya classe. Et batelaki nga, j'ai voulu nakenda mwa classe moi trop, tant qu'un animateur culturel, licencié à l'animation culturelle à l'Institut national des arts, des arts à l'Institut national des arts, et donc un bon animateur nde basalaki, basengaki basala transfert le plus cher, nakende na orchestre na bango wana mpo nakende kokotisa mwa matière epa na bango. Mais ntango nakende na otala bato, nakotisa bato, naopesa matière to na bagage nde ye moko te. C'est pour cela esengai na longwa, mpo na comprendre ke ye moko leader Bina Fili aza immature. Oh. Nakoki ovivre na moto aza immature te, na maturité te, parce que ntango babengi yo président, ozo rassembler bato ebele. Mona moto aza na éducation, na uti yango na baplace na ebele ebele, mais ntango yo moto ozo rassembler bato, oza na éducation ya bien te, se bato baza pembeni wana bazwa éducation kaka ya mabe oyo oza nango. Et c'est pour cela esengai nalongwa, nazonga na ndako na ngai epai ya moto apesaka ngai éducation ya bien, mpo na ngai naki kotransférer éducation Ibraton mpia napesa ngai, naki kopesa yango epai na ye. Mais ntango namoniki aza immature, nde esengai nazala su pembeni na ye te. Aza immature, immaturité yango ozobengela ye, asalaki nini esalaki okotraiter? Par rapport ya bapropos azotenir na baémission, balangage na ye oyo azoloba en pleine émission, azalaka na bato ya mayele oyo peut-être CG na aza assistant na ILK, mais ye peut-être na baémission, so otali ba tous les émissions na asalaka, so olandi bapropos atenaka na ye, ebimisa bagage na ye mpena. Aza moto abongo, mais so ozongi na nsima, otali bato bazalaka na ye, akobimisa balangage wana mpo azalaka na bato ya mayele. Mais ye soki abimisa yango, mpo akatala éducation ya bas âge, po soki okatala éducation ya bas âge, libanda ozwa yango te. Mais ce que moto oyo oyebiki aza immature, ka ye wana oenviaki orchestre yango? Non, na envia te. Okei kokota kuna? Na envia te, bango nde baenvianga. Bango babengaka? Bango babenga ngai na telefone. Na abengaki yo? Moto abenga ngai ye moko. Ye mobi na file? Oui, en plein concert, abeta concert na des bonhommes na Sayo. Côté ya Gino leader, chef Uli, nayoki ke basuspendre yo, yaka ointégrer na orchestre na biso. Nalobi na ye ke est ce que so na ye wana baomenacer nga te? J'étais avec mon frère Mathieu Bonche, il était présent. Na jeune frère na biso, moi Béni Bioto le baptiseur. Il était. Ezaki ba 19h 21h, si je me trompe pas. Et na na sa descente. Ti bazwanga, bakotisanga wana, bapesanga place ya liboso na vanda e abandi koyemba. Après koyemba na ye, azwa micro, abi namoni je voulais aza wana. Bon Mathieu awa. Omata podium? Na mata podium. Aprésenter yo? Aprésenter nga. Etant que nani? Abi non, je voulais afinga ngai, mais nayebi aza porte parole. Bafanatique tu boza awa, nayebi te bato tu bamata. Excusez, frère na moko oyo babengaka so DJ Ba, amata biye te na orchestre, akokota te. Bon, na comprendre ke DJ Ba na mpe mwa mpona na bagage nde esalaka aloba biloko ya bongo. Ye moko noko abi te, nga naka fan na je voulu ye so aza mosala esalama bien, nga nakotisi eza lokola akoti na lola. Naeseka, merci mon frère. Ça c'est bien. Voilà, j'ai voulu lelo oyo olongwa wana, tokosimba mpenza masolo ya Ibrator mwa nsima, mpo yango nde mpenza toclôturer. Non, tovanda nano na bino na file. Olongwa, mais komona réaction ya ex patron na yo mpe mpo oleka mpe kuna envers bamusicien na ye oyo awuti kobengana lokola végéta, atraité soki villageois, soki aza très très biloko moko bongo. Kobengana musicien, est ce que ezalaka poli na miso ya bato? Et puis abengani na bafanatique na en pleine soki répétition. Bon, mama nyonso na yo oyo Credo Molema ayebi yango, liso mokonzi azalaka mingimingi na patron na ngai Ibrator Mpiana, baka na bamaître Mira Achocho, baka na baange noir. Mambo nyonso la oyo yo nabaki, soki orata déjà éducation bas âge, ti okola oyo so éducation te. Bina File osala musique mo eza musique kuluna, parce que Bina File depuis banda carrière nano bapesi trophée te ke omérité nzembo ya bi ebeti esala succès. Donc Bina File so azwa trophée, eza trophée ya choko cancer. Oui. Trophée ya choko? Trophée ya choko. Na ndeni? Depuis musique ya Bina File badomona mpasi bapesi trophée. Depuis déjà omona so bapesi trophée, bapesi ye no trophée te. Donc amérita déjà trophée ya choko, aza déjà immature. Donc Un bon musicien, Voilà. un bon encadreur, un bon président akoki koluka te ahumilie moto atravaillaka peme na ye na miso ya bafanatike, parce que bafanatike na balingaka biso mpo tosalaka misiki ya bien. Etango yo osalaka misiki ya mabe, okuta mpe na fanatike ya mabe. Yango comportement ya bina file esalaki ahumilie animateur na ye wana. Donc il faut aluka temps, azonga na banc de l'école, abongisa éducation na ye. So abongisa éducation na ye, peut-être akomosa mambo bien. Mais lokola ata na ye éducation ya bas âge, naki mokolo bongo eza passeport so éducation ya bien. Vraiment. C'est un peu ça. C'est un peu ça. Mais sikoyo bato bakoma kotraite bino bajaloux, bacomplexe ya file, parce que nyonso oyo azosala, alobi azosala yango eza mpona temps na ye, succès na ye, nyonso na ye. Vous, vous êtes là juste mpona kocontre makambo na ye. Qu'est-ce qui a fait que bocontre makambo na ye? Parce que eza époque na ye nde ye mo alobaka numéro 1 ya génération na ye, abonga na bomwana. Siko ezala bino na nini? On fait l'émission, messieurs, ozofi na téléphone. Docteur Hervé, docteur Hervé, asobiki biloko olobi wana, neti biso toza jaloux ne komo ye ta mwana mutuka na biso ala na ndako na biso, tota mwana mutuka na ye te, tolala na ndako na ye te. Ye ala na ata mwana mutuka na biso, alala na ndako na biso. So est ce que tokozala bacomplexe ya mutu oyo tosunga? Babengo full boss, mozalaka na mutuka te, molalaka na ndako na biso ya bacontre, me na ndako ya Ibraton Piana, otambolaka na mutuka ya Ibraton Piana, mekena yango ntina kisensu. Masala nga benisa nga nayebi mambo na osolola o masala nga jeunesse Marula Sumbu ayebi makambo oyo, bablashi maifuta ayebi makambo oyo. So tozala jaloux na yo komo? Eza lokola professeur apesi mwana ye cours, apesi yo cours, okomi mayele, lobi osali fierté ya mboka. Etake élève ozwaka cours pa professeur, so professeur osepela te, mwana mwana apesaka cours na classe, asali nga honneur. C'est comme babina file wana, c'est la jeunesse wana, petit garçon. Petit garçon ya wana mwa petit garçon. Jeunesse nde. C'est la jeunesse. Eloko esa. Bajeune, eza bajeune. Jeune so ati mwa basket ne mwa ya bien, ati mwa t-shirt ne mwa Oyebi boye. kalata mpe bien, hein? Te, akota basket ya bien, lobi te kaka basket ya bien. Basket ya bien, okota mpe basket na bachinois, si basombelanga lomo na maison bachinois nalati. Olati yango mpe kaka bilamba, olati elo mwa orange na ya vert, olati mwa elamba, oyo elamba mwa ya zone o polo mwa boye ya vert, olati yango, oleki mpe na TV, otie nga na si na bonga mobosana kona obeta bakaraoke na poto. Donc c'est la jeunesse, donc toleka bapage Yango wana. Azobeta siko, bino bobeta yango te po ani? Te, biso tonga betaka concert ofele te, ya ofele tolingaka nde te, tonga nde mama mbongo. Yo kasi bato babeta bakermesse na mboka oyo, kasi babeta ya mbongo, babeta ya bofele te. Bato to mino babeta bakermesse awa, eza ya baofele. So biso mpe tonga tobeta ya ofele, tonga tobeta, mais so telema biso tokadaya na mpia, tokaka na moto ayembaka bien, moto anga na bor ya lembuzi ebala loyembo, les professeurs de l'air maître, tokadaya na ye. So towela nini? Biso towelaka te, toande na bord, tosala musique etikala chef d'œuvre, tosala musique ya joue te, ya bayeyeyeye te, tosala musique te ke o balanga na balanga, musique ya mai ya mai ya mai ya mai, tosala musique wana te. Tosala musique te oke bolingo na ngai ya kala na bolingo na ngai ya sika. Tosala musique etikala chef d'œuvre, lobi balobela nde balobela musique ya papa Bayi Lokanto, ndenge balobelaka musique ya papa Lutumba. Tona mposa musique ya bongo, tona musique te yeyeyeyeye ya mai ya mai ya mai na rumba. Soki na ville obi na nzembo wana otokana mapeka te, mapeka omi osolo, eza manque ya respect. Musique bagenre ya musique wana. Mais siko baloba musique yango mpe atosala musique ekuba, mais il faut ezala eloko oyo ekotikala to mpe kosala succès. Oui, etikali. Na bien, na bien, na bien, na bien, tonton Hervé. Comment se fait-il Tonton Hervé. olinga musique etikala mais succès Tonton ezozala te? Hervé, depuis Soki totie mpenza boye Ibrator, banda banda biso ya nzembo, qu'on se le dise, Dieu, don de Dieu, c'est bon carré, nini mosusu, Cercueil. Cercueil, c'est bon carré. Bato bakoma otanga kaka mibale wana, on Tonton dirait, Hervé, misusu tonton wana Hervé, bato batanga yango tonton te. Hervé, tonton Hervé, nabia depuis tobanda musique na moko, banda bapapa Lutumba Kode Molema Liso mokonzi ayebi. Est ce que déjà oyoka musicien moko bapesi ye trophée mpona succès na mboka oyo? Trophée ozwi eza mpona succès. Ye jeune frère otanga ya choko wana, bina file, banda banda carrière na ye, déjà bapesi ye trophée, trophée ya mérité, trophée moko mpo ayembi banzembo ya bien, bien texte ya bien, clip ya bien, déjà bapesi ye trophée nango. Totangela ngai na banzembo jeune wana yema, album nde mobima, nzembo oleki aza cercueil be, nzembo oleki don de Dieu. Jeune frère wana otangi wana, so aleki biso, aleki biso na choko. So aleki biso, aleki biso na choko. Na choko ndeni lisusu yo mpe lisusu? Kasi so aleki biso, so ye aleki biso, aleki biso na choko. Atyaka choko? Eh, yo otalaka bien te. Ta misapi nanga nde ya propre boye, atya boye, omonaka ya tioko. So ngai namonaka de na Ibrator Mpiana. Moto atya tioko sera na mbongo parce te te, wana bango wana bamisi ya kala, bamisi ya kala toyebaka baka na batioko. Musique ya lelo tokamba batioko, tona besoin ya boro sala chef d'œuvre etikala libela. Kosala musique te eleka minoko ya dokodoko te, oyembela biso biloko mo baessentiel. Donc on n'a pas besoin de ça. Toza na posa tosala musique moko etikala ke toke na ville, toyoki, tokotelaka balemba na bachetie, toyoka na bacité. Non, toza besoin toyoka yango mpe na ville. Po ville ya place ya bapapa Jipo Nienze, bapapa Lambert Osango, bapapa na biso ba président Donis Ngambali, ba notre gouverneur Jatine Mbaka Ngobila, place ba Jacques Mombaka bazalaka, place ba 48 heures chez Koko Mulumba bazalaka na baville wana. Momoni sikoyo, Ibrator azosala musique ya malamu, azoyemba bien, tout ça là, mais quand même baene mpe baza mpe na droit mpe ya kondima baleki oyo bazoya nsima lokola bina file. Toyebi lelo oyo Fally Ipupa, Aigle le King, aconfirmaka musique na ye, abi abetaka barumba, barumba soki pire, soki barumba moko, soki Fally alobaki wana, asepelaka na ye. Sikoyo abeta barumba nini? Ibrator depuis abima, bavrai rumba disons, Ibrator depuis abima, tomona ata kulutu moko te alobela déjà Ibrator, parce que Fally Ipupa alobelaka bina file na baémission, Fally atanga akomba bina file, afélicitaka bina file, mais Ibrator depuis abima, kulutu moko te alobeli, à part ayenda mipesa epa Papa Chéri JB. Nabia moto lokola papa Bayi Lokanto, Redi ya Misi, grand moyembi na mboka oyo, azwa temps alobi lelo oyo toboya baignorance, tosala bétise te, toyoka mpena musique ya bien. Lelo bamusique to bosala ya babalanga balanga, sangana nanga, sangana na ngai, ekoleka. Lelo soki musique etikala, eza musique ya Ibrator Mpiana. Mokolo kaka papa Redi ya Misi Bayi Lokanto azwa temps ya koloba yango. So bato tu wana yo otanga wana, yebi te moto aleki papa Bayi Lokanto, mpo Redi ya Misi aza icône na musique ya mboka oyo. So tolongo na bavieux Rambo, totiki no Redi ya Misi Bayi Lokanto aza icône na musique ya mboka oyo. So Redi ya Misi déjà ndimi, so yo atoboyi biso. Nabia, nabia, biso osalaka musique ya bapede te, tosalaka musique teke ya bato babinela ya biso awa, abinela ya biso boye, abinela ya biso boye. Tosalaka musique wana te ya ba awa. Tosalaka musique mpinake omoni maka osalelaka ya ba awa, ya bapapa Hervé. Tosalaka musique mpina ya loketo ya mikolo mpena babina rumba ya mibali. Basala musique ya bapede, boluka makambo ka bino moto ozwa o awa, bakangi yo awa likoya bilobaloba, ekoma makambo mosusu. Bakanga ndeni? Nga na sono mama musique ese mama musique ongo okangisa bato. So okangisi na musique, so olalâche. So okangisi motu kaka na musique, oza faible na musique. So ofundika na parquet na mamoto osala oyo, oza faible, oyebi yango. Na musique tosala oyo nde tosola boye, tosola na plateau. So yo okangisi moto, oza faible. Mpo moto faible, mo nyonso to azaka faible, akokaka débat te. Yoka nabia, faible akokaka débat te, oyebi yango. Faible so ameka débat ya komosilika, motomboka, bafaible. Tobeta na liso mpe ya Ibrator depuis mpe projet yango ya ye na Papa Chéri, na comprendre esu te. José Kipembe eke esuka wapi oyo nayebaka te, yebisanga nanu. Ezali kaka juste mpo na début ozwi kombo oyo Ibrator Mpiana na Papa Chéri, projet album tomona te, nzembo ti lelo. Ezalaki mascarade to ezalaki nini? Na comprendre. Nicolas Nyonso alanda na minute oyo na Vivian Co International na kati ya Belgique, bashavika mitatu baolanda na baya ya Gilon Nyenze na ba Yaniko Nyenze. Otala Papa Chéri na émission ya Nolita Boulesage te, Papa Chéri asola mpenza clair, abi pesi na ngai Ibrator Mpiana, nakoyemba na yo. Mokili ekocomprendre ke Papa Chéri, Papa Chéri bina dama yembi na Ibrator Mpiana. Zela banongonongo eza na musique, bana mike bakoti na musique trop, bawabeta na terrain zelo, me oyeba te bawabeta na terrain nini. Biso tobetaka deya na synthétique. Tika na mamba bana mike oyo eleka, tokoyemba ngana etanke bachanteur. Zala calme. C'est avec Ibrator. Oui, je vais chanter avec Ibrator. Je vais chanter au fond de mon cœur. Je vais chanter avec l'artiste Ibrator Mpiana. So papa chéri alobi mamba bongo. Comment ça, baloisir? Batika bana mike. Non, nabia ata ezwa temps, mais toyemba nde kaka. Tona posa nde ya oyemba, chanteur oyemba na chanteur. Comédien te oyemba na comédien. Ateke oyo jo mwa comédien awasala maboke, oyemba na maboke. Maboke te. Ata na Kaluju ayemba te, Kaluju ayemba na nani, na nani, na mobikisi te. Ayaka musicien oyemba na musicien. Soki comédie musicale, toluki jeune frère na biso nani oyo, nani komi nani nani, ah, Décor Ilonga, bayembi na bino efletaki bango na bango bacomédien. Totie bango na bacomédien na bacomédien bayembi. So biso pene ezaka ya musicien oyemba na musicien. So comédie, toluki décor ilongo, aluki collègue ne bina file, bacomédien bayembi. Bango bango comédien, décor ilongo aza comédien. So bina file mpe comédien, atiaka ba ye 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 o mama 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 ya mai ya mai ya mai ya mai. Ça, c'est bien. Yo osaka na musique yango nga ya mai ya mai ya mai. So papa mokolo kwa japonais akosakomika papa mokolo, eh? Obinisa binisa ngala boye, obinisa credo molema boye, ya mai ya mai, eza manque ya respect. Ya mai ya mai ya mai Nzembo nayembaka lokese yaka bolingo na ngai ya kala na bolingo na ngai ya sika, po bakisi ya mai ya mai ya mai ya mai ya mai aboyi nga ya mai. J'ai voulu. Ya mai yo sorcier ebimi. En fait, nayeba te. Bon, tolobaka vérité quand même. Ibrator, c'est un grand artiste. Ah oui. Il chante bien, acomposa banzembo na ye bien. Génie, faut Qu'est-ce qui a fait? Oui. Nini esalaka ke Ibrator abimisi album, album ezocircule te na terrain, ezoyokana te, ezobeta te? Botekaka artiste bien te, to manque ya promotion, to manque ya baproducteur ou quoi? Parce que jusque là, C'est pas sorcier depuis bimi, en tout cas na terrain toyokango te. Merci pour la parole, tonton Hervé Lesai. Nga nameka mpe kotalisa yo boye, bamelomane na biso tu bolanda biso na mitionaki ya baigo nkolo, bolanda biso na minute oyo partout dans le monde. Bato lokola bave na ngai Nicolas Oniende azolanda yo, bamaître Waza de Suprême de Bruxelles, bamaître Gedol Ifeta, bamama Bilchamala Aigle Jaune oyo ya Mamadou ya riche père son âme. Donc bazolanda biso. Soki album na biso ezwa te, mais porte parole na biso toengage na TV, alobelaka biso maleka na TV, alobaka te. Oyebi yango, lelo tocomprendre ke album na biso ezwa mpo porte parole na biso bina fila alekaka na TV, alobaka kaka album ya Ibrator, album ya Ibrator. Donc tocomprendre ke album na biso ezwa mpe ebetaka mpo deya toengage porte parole moko. So nga naleki na TV te, porte parole na biso bina fila azalaka mieux placé mpona kolobelaka biso. Donc elakisa déjà ke album na biso ezwa, epusana déjà, po soki ezwaka te, bina file nde na engageaka etake porte parole nga aleka na TV te, alobaka te. Mais lokola aleka na TV, alobelaka biso, donc cela veut dire ke album biso deja ezwa mpe ezwa, ebetaka. Ebetaka. Oui. C'est bien. Boza batourné? Tourné, mais ebele batourné mona basala batourné en fedet, tokabola mbongo ya porte ya concert. Natuni tourné na bino, nalobi ya bato. Nabia nabia. Natuni Ibrator aza na batourné? Toza na batourné. Oyamaka na plateau oyo kaka place oyambi nga. Ibrator aza batourné? Oui, toza na batourné. Oyamaka ah, na apesi. Calendrier eza ndeni? Nabia tokotanga calendrier mosusu ya baconcert ofele mpe tobeti na baboma na bamwanda ya baofele ve na ngai tyangaka nabeta bomonaka nabetaki, tokabola mbongo ya porte kaka nde ezala nakoti, bato bakoti, tokaboli mbongo wana mpe ya billet tokabola. So biso na mposa tobeta concert ke tosali contrat na producteur, obeta biso concert, tosigne na signe yabiki, nazwi cachet nanga 5000, nazwi cachet na ngai ya 10 000 ou bien cachet na ngai ya 3000, 4000, na signe, opesi nga cachet na ngai. Mambo baporte na yo, bamasangano etali yo. Na olinga te nabeta concert moke, nasignaki, natie moto mwana porte azwa mbongo, tolandela yo, tia motu no, ngai mpe natia motu na ngai, billet moko ekoti koto, billet moko tokataka babillet ne na porte wana. Nabeta concert buzoba, naosaka na musique na ngai. Nakenda koyekola musique te mpo nasala bamusique ya bagenre wana. Donc nga naosala musique oyo etikala. Donc faut nasala musique ya bien. Opesi nga cachet, nabeti ndole. Cachet ya ofele na babeta te, ya okabola mbongo ya porte na babeta te. Mais tona batourné date, bango batourné biso ekoma près na olekaka na plateau na oyebi biso date na biso boye boye boye, tosigna mpe bacontrat na producteur quelconque quelconque, c'est tout. Ça, c'est bien. Oui. Et nzembo nini phare ezalaki, nzembo phare le roi, nzembo chant promotion ya C'est pas sorcier et oyo ezocircule na terre, oyo bino mpe bomo mpendaka depuis bobimisi album mpenza boye, oyo nde moto ezobeta? Ben Willi mototu ayokaka posa ya bilei monamu oyo nano alia te lokola ngai, nasi na mipesa mobimba. Ben Willi na nga nakotika te, baya ebele, baya ebele. Soki okoti na butiki oyo badefisaka te, okomona badesine foto ya moto moko. Soki odefi niongo, yaka lobi. Eh, Ben Willi Gabonais. Ça, c'est bien. José Kipembe, botonga na nsima na ah, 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 bozosola nini na nsima caméra kuna boyo okomisa biso déconcentré par moi. Vraiment, cher internaute, on est avec j'ai voulu l'artiste entre parenthèses ya kala. J'ai voulu molobeli. J'ai voulu le porte-parole de l'artiste Ibrator. De l'artiste Ibrator. Les chansonniers écrivains. Messieurs les maître chanteurs, de l'air, maître. Les professeurs de l'air, maître. professeurs de l'air. C'est lui qui a montré à l'air maître comment chanter, Ah. comment décortiquer la musique. Nous ne sommes pas les élèves du maître, mais nous sommes les professeurs de l'air maître. Parce que c'est nous qui ont montré à l'air maître comment chanter. Ça c'est bien. Bafanatique na bino bopromettre bango nini, bazela nini? To promettre bango bazelaka, bazwa temps ya concentrer, c'est pas sorcier. Bazwa temps ya koyoka album ya bien, bazwa temps ya koyoka banzembo lokola baya Laurent Sokoko, banzembo lokola ba Victor Bosoku, banzembo lokola ba Ben Wille Gabonais, banzembo lokola ya bato lokola ba HK Igokolo, moto ankolo, moto ya Nzambe. Donc bazwa temps koconcentrer album wana vraiment, bozala déci jamais, parce que ntango tosalaka transmettre, totransmettra message à travers les oreilles de notre fanatique. Donc toyokaka déjà bien. Maintenant totransmettre message ya mabe epe bafanatique na biso bamona biso wana bamusicien bayeyeyeye. Donc biso tozosala mosala ya bien, tokapesa bachef d'œuvre etikala si on peut ça. Ça c'est bien. Un mot de la fin, okoloba nini pour que toclore na biso na? Mot de la fin na ngai ezala, mais bafanatique oyo toza na besoin bima na suis pas sorcier deuxième volume, numéro ya téléphone eza plus 243 89 037 68 76, plus 243 89 037 68 76. Mingimingi aloba eza vraiment te. Avant napesa bambote na ngai, nameka mpe koéclaircir bato tu balingaka ngai na bao balingaka ngai te. Tozwaki déjà porte parole ya sika oyo Credo Molema déjà signaki mokanda na ye, oyo Dabi Yukula signaki mokanda na ye, na bato lokola ba Ange Noir basignaki mokanda na ye. Porte parole na biso ya sika, komona ye Bina File Ndatika Tioko na défaut, tozwi aza mieux placé mpona koleka na TV alobelaka biso. Soki ngai naleki te, Bina File aza mieux placé mpo alekaka na TV alobelaka Ibraton Piano. Bina File, porte parole na bino? Oh, ibu yo mona te, otala otala tala TV chaque dimanche, omona alekaka. Mais ezaka nde bino bolobelaka ye, nde ye mpe alobelaka? Te, oh, biye alobelaka biso. Album ezwa te, so album ezwa te, yoka yango, nayeba ndenge album ezwa te. To ye eza wana, totia ye wana mpo alobelaka biso makambo wana. Ayokaki yango peut-être, yango wana alobaki ezwa te. Kasi ayokaka yango ti ayokaka déjà banzembo ya bien, ayokaka Bereki Mandala. So yayema Mandala yo. Eric, Eric, non, toka na mapeka, pardon, mapeka esali ngai na pasi. Nzambe, nabinaka ya boye, Eric, non, mapeka pasi. Ok, yo un grand, hein? Ovekaka te Mandala, akoyoka mpe Oza pasi na maboko. grand makasi. Nabinaka boye netya Obina mpe deya bongo? Boye. Nokesana ezasanga video nabina bongo te. Taki ya licencié, nakobina badanse ya bongo te, chemise ekobeba. Nde nanga baparis nanga boye, nabebisa so t-shirt nanga kati mapeke koma otoka, aye koma otoka wana. Manke bilamba nanga respect, na manke na Shavika Mitatu respect, balingaka bashaka bongo te. Eza digne te. Te, badanse bongo bino na bosi ndeni, obina na bosi ndeni. Credo Molema na veste, nalata baveste na Eliso Mokonzi, akoti kota biso na fiesta ndaka ya mwana bandali na metro. Credo Molema ngominaka Erike, nazolela Erike, ya mai, ya mai, ya mai, ya mai, ya ya mai, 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 mai kikedi ko maimona. Wakafanda banzembo. Soko maimona lewa kikedi. Olinga banzembo mingi, eh? Nakoso soko maboke. Oyo eza maboke nde? Soko banzembo wana, namonaka maboke naozele naosenasa tene bakader so nakozene. Nzambe, amalanga mama eyo napingo mpona fulo yo na ntongo mpona fulo kende kotetuka koko bongo na bakuku wana, namaka comédie musicale. Ozoseka wana, yango moto ezobeta na baba. Kasi eza maboke somo te, na bikade epasala succès, maboke esala mpe succès. Yo regarde les yeux, Nzambe, mama nanga mama, pardon, pardon, komisama na osangelama na onetolama na na pingo mpona fulo. Sikoyo ana toza comédie na kader, so bina file mpe osala comédie na musique, bazobebisa musique. So oyebakanga musique, ministère liboso bakanga eza Bina File po abebisa musique. Akotya tioko na musique, azongisa tioko ya kala, aye nango sunaki lelo, azokoti comédie. Cancer, omoni cancer ebeta na elongi na kilelo. Siko ya Bina File ebete na kati ya nzoto, cancer ya kati. Siko cancer ya kati elobisaka bato mamba buzoba na TV, omona alobaka biloba loba, Ibwator, Ibwator, Fabrigas. Siko cancer na ye ezangisa ye kimia. Ayeba mambo aloba te. Olabeta ata masolo ba ya mai ya mai ya mai ya mai. So ya kongaka Ibrata, Fabregas, de bina fela na immature. Mais ça zoka ba mise to soni, l'homme qui parle mauvais français à la télé. Alors ça nga soni na émission jeune ya ya frère na biso, ya frère na yo, confrère na yo Glody. Glody Akim, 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 hein? Freddy Akim. Te non, Glody Akina, oh ça na CNBDG. Alors aloba aloba ba mauvais français moko donc employé ba phrase mon boye et donc un intello na vanda na ndako na yoka passe na bino koke classe eza bien ayokisa soko licencié oyo azalaka pembeni assistant wana oyo azalaka CG na ayokisa ye soni na France na ba mots oyo ye abimisa na TV wana et donc un intello donc on a compris qu'aza na bagage te. Bon, c'est la jeunesse, hein. Aza immature, donc na profité na pesa numéro na bato balingaka ngai. Numéro ezali plus 243 89 037 68 76 089 037 68 76. Napesi mbote na cœur de mole maliso ya mokonzi ezala wana vanda na ngwende na yo ange noir et pourquoi pas à Mama Rita Bola. Mama Rita Bola, le gouverneur du lac Maï Ndombe. Toute Inongo vous appartient, Mama Rita Bola. Et pourquoi pas à notre vice-gouverneur Jacques Mbombaka, Maï Ndombe na maboko na yo. Et pourquoi pas celui qu'on l'appelle, hein? Moi je l'appelle le patron Jacques Mbombaka et Charlie Kessenge, Mister Poutine. Poutine, Satan 2, Satan 2. Charlie Kessenge, Mama Bibi Chamala, Joli Joli Mputu Bomeme, les ministres des Sports et Loisirs provinciaux du lac Maï Ndombe. Bana tout ya Maï Ndombe nga na Ça, la pour bino. ma répétition, ça n'est- Tozonga da ba science na biso ba répétition chaque mercredi na dimanche na croisement Kabinda Wanga ta parce tokutanaka na bato balangaka la bonne musique à travers la voix de l'artiste Ibrator Mpiana, l'homme de suis pas sorcier. Donc et pas ya mama na biso Véronica parce que tozalaka na ba ya Bouboul Tati, parce que tozalaka na ba Tati Mafula motu ya mbongo akis, parce que tozalaka bato lokola ba Louison Mubenga, le parcelle du ministre Tony Mwaba, parce que tozalaka bato lokola ba IPP Bienvenu Kubulana, l'ambassadeur de la paix. Hein? Komeka kutu te kosimba te, donc tozalaka na angle wana. Ça, c'est bien. Mami Nzumba Nzumbalo, moto atika kosola bien na poto na défaut. Merci beaucoup. Voilà, merci à vous, chers internautes. On est à la fin de cette émission. Quant à moi, je vous dis un grand merci. La confiance, Bozo Pesa toujours. On a vu notre tonton Hervé, c'est la vie de Moussala. Je suis de retour malgré la santé. Et bougez à moi, Mouké, mais sinon, Dieu a fait grâce, on est là. Tozoko va toujours dans ça, toujours Moussala. Merci à notre DG, merci à José qui peut me pembeliser, bango tout quoi. Merci à ma consoeur, hein, qui est derrière la caméra. Là, je vois directement Lauriane, Balobi, moi Sambiji. Gande à toi. Merci aussi à mon confrère Azer, le Open d'équipe, mon Demel, les Awa, na mon IP merveille, tout ça. Vraiment, bisous tout, Awa. Merci, na bisous tout. De ma part, je vous aime beaucoup. Lily de moi depuis Suisse, Gande à vous. Monsieur H. Délébon, Simon Loak, Moteur, Maman Irène Kougué, Maman Midi, moi, merci à vous. Merci à Maman Pasteur François Vangou depuis Paris, Église La Flamme du Feu. Merci à Lolita Molo, sa bébé Goût Nouvelle Énergie depuis Australie. Merci à tous les amis des Tontons Hervé, bah, tout Balinara, bah, Balinara, c'est tous les internautes, tous les gens des SB. Je vous aime beaucoup. Quant à moi, je vous dis au revoir et on se retrouve au prochain numéro. Bye bye. Ce qu'il a commencé dans ma vie, il finira toujours par le concrétiser au nom de Jésus. Nalelaki na Yahweh, Nzambe abikisa ngai. Nalelaki na Yahweh, Nzambe abikisa nga. Abongola benjure bénédiction, Nzambe akangola ngai. Akokisa bilaka na ngai, Nzambe akangola ngai, kolo na nga. Je suis comme David dans la brousse. Samuel atienga mafuta ata na zamba, projet ekokisama kaka na nkombo na Yesu. Nalelaki na Yahweh, Nzambe abikisa ngai. Nalelaki na Yahweh, Nzambe abikisa nga. Abongola benjure bénédiction, Nzambe akangola ngai. Akokisa bilaka na ngai, Nzambe akangola ngai. Kolo na na nga. Yo nde loboko esimba makasi na nga na bolembu. Na kati na konyokama na ngai, bato nyonso baa na lokuta. Nazongisa nini na ntina mapamboli na yo epai na ngai? Tika nasimba nkombo na Yesu nde lobiko na bomoi na ngai. Aleluya. Yawe, mobotisi ya bikomba se yo Yesu Nzambe na nga, mokitisi mpe motomboli, naleli. Yawe Nzambe na nga. Bikisa ngai Nzambe na nga, kangola ngai Nkolo na nga, natalela yo wuta bomwana na nga kino lelo naki mobange na ngai. Bikisa ngai Nkolo na nga, kangola ngai Nzambe na nga, natalela yo wuta bomwana na ngai kino lelo naki mobange na ngai. Dawidi aloba tikala komona te moyengebene oyo abwakama libela. Yo nde elikya na ngai, yo nde makasi na nga, yo nde avoka na nga, mokata makambo ya bomoi na ngai, yaka osalisa nga. Yesu yo nde lobiko na ngai. Yesu yo nde makasi na nga, naza na elikya na yo, Molimo Mosantu mosungi na ngai ye. Yesu yo nde lobiko na nga, ata na libulwa bakufi nga nakobanga eloko te. Yesu yo nde lobiko ya motema na nga. Azali Nzambe na bomoi.